kati ya Kinshasa, Texas na République démocratique du Congo, eza bongo G-Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo, ya boye etikala kozala te. G-Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita, oyo aye Kinshasa, awuti États-Unis d'Amérique, aba matériel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola bakongole soni. Botala bino moko, inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati. Non, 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 ya boye ezala te, ba matériel oyo euti États-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Congo, kanga pe simba, soki olingi osala impression na support nyonso, banza graphique design po awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala ba impression sur ba bâche na ba t-shirt to pe ba polo, ba tasse na ba assiette, ba banderole ezali kobetama wa dada na ba chapeau, ba véhicule, ba stylo, ba stand, ba vinyle to pe ba autocollant. Ebongo soki olingi basala logo, ba affiche na ba invitation, création ya site web kaka na G Graphic Design, ba carte de service, ba carte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala ba flyers, ba drapeau na ba écharpe, ba affiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe pe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G Graphic Design. Otuni nga adresse ezwami na commune ya Matete na boulevard Lumumba. Soki oleki po Matete, oleki Palu, entre Kin marché na Palu, oza mobimba. Kota na G Graphic Design, ozwa solution ya ba impression na yo nyonso. Ah, G Graphic Design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo! Oui! Na bena dimbele tozali bongo na Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na abonné na biso, ba nyonso bolingaka Dorcas Bolokoko. Moi aussi je vous aime tellement. Likez et commentez et partagez cette vidéo et sa façon ou manière de soutenir Dorcas Bolokoko Abakouk Gauloise de Ferregola. Bon, likez la vidéo, botia ba j'aime. Venez mettre vos j'aime, des likes vidéo nanga et ça la bongo bien makasi na ndenge bo esquiver nga voilà. Et à téléphone toza kosalela. Na ndenge ya ko voilà. Na ndenge ya bien. Partagez, partagez, partagez et likez, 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 likez. Bolokoko nabino yeyo les Gaulois. Ah siko na bengi ba Gaulois. Le Gaulois, venez liker et partager. Le Gaulois, venez vous abonner. Le Gaulois, manifestez-vous avec amour. Voilà. Manifestez-vous avec amour, le Gaulois. Voilà, bon, c'est manifester avec amour parce que Dorcas Boloko Ronabino yeyo. Et merci na Bukavu. Merci na Bukavu. Ndenge boyembeli biso papa Hervé, ndenge bo savourer Ferregola, l'homme du moment, le padre Nika Boroni na Ferregola. En tout cas, merci, merci, merci. Na bandeko tout ya Bukavu ndenge soirée na biso oyo le padre akendaki, mission oyo le padre akendaki eza sikoyo accomplir. Tomoni niveau le travail esalami, niveau faire asali musala, niveau batu baye bakoti, niveau batu baye ba remplir penza salle ndenge esengaka. En tout cas, que Dieu bénisse batu nyonso, ba Gaulois nyonso ya papa Hervé Nzamba pambola bino ya mingi ya mingi ya mingi ya trop. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne. Merci beaucoup à Tipe Bokana, le rayon de Bruxelles. Merci à vous. Un grand merci encore une fois de plus à Sam Koukou, le nécessaire. Merci encore une fois de plus na Mouto Babengi na Kombo ya Brigitte Mavinga, la maman de Magali, David depuis Suède. Voilà, la maman de Magali et David depuis Suède, Brigitte Mavinga. Bon comprendre dans sa téléphone. J'ai fait une vidéo de rapide, mais très bien, on dirait baby, et ça va déranger. Moi, mon qui est. Voilà, posez là, s'il vous plaît. Voilà. Voilà. Ah, ok, na bon ici. Donc, la maman de Magali et David depuis Suède. Merci beaucoup. Et à Hervé Mikaï, l'ingénieur, l'homme à battre, Balobi. Hervé Mikaï, l'ingénieur, à moté, ma maman, maman Bana. Voilà. Un grand merci encore une fois de plus à Boni tout belge noir molati si on on continue on voit parce que Boni tout belge noir azawana. Un grand merci encore à honorable Francis Bandoubola Mobali Madiva. Bisous à toi. Et pourquoi pas aussi à ma petite nièce Francine Zali, donc euh, Yayo Yangoyo, Balobi, le grand caméraman. Ah, Richi Watou, moi je te salue aussi. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne. Na rapide, Léon a vraiment l'icolo. Naye juste ko répondre batutu ba yo finga papa Hervé. Bazoba nyonso. O bomi mona bomi lobaka bino nde boye boloba. Nga nalobaka na bino boyebaka koloba te boyaka nde kotia makelele. Parce que na nyonso bolobaka makambo sans argument. Défendre un artiste, c'est pas dire que oye na mafingo fingaka bato. Non. Yango eza défense te. Pour défendre un artiste, il faut avoir d'abord argument eza solide. Or moto aza kotala aza kocomprendre. Bon, oyo kodéfendre bastar na bino mais boya na baargument te. Mpo na yo mpo sepelisa Fally na yo, il faut yo fingela ye Ferre. Mpo na yo mpo sepelisa musicien eteni na yo, il faut yo fingela ye Ferre. Qui vous a dit que so ofingi Ferre nde Fally olingo makasi? Akosa bino. Parce que ye moko Fally apesaka Ferre mille respect. Ye moko Fally apesaka mpenza Ferre mille respect. Abanga Ferre nanu makasi na ndenge osakana te. Donc veut dire que Fally akosaka bino. Moni ti boyaka na télévision bofingela ye Ferre, akosa bino. Parce que ye moko Fally en aucun jour ndenge aza na oye na télévision abanda ofinga Ferre to aloba akosalaka yango te. Parce que ayebi ke Ferre amokolo na ye, ana mille respect envers Ferre Gola. Yo Jael Show, en tout cas nga nazoyeba position na yo te, sans blague. Photo ya pamba bokangi na Fally, photo s'il vous plaît, nabi bien photo ya pamba oyo bokangi na Fally ekomisi yo liboma ya koya kofinga papa avec aussi ma personnalité, même la maman de Ferre Gola. Cher ami Gaulois, venez d'abord liker. Ere toya kosala barando na biso na bayoutube to na bamilicien na biso, baparent bazalaka te. Esi omona mama Marie avandisi telefone na to abengi mutu na émission, yaka tosala émission na finga Fally? Elle n'a jamais fait ça, la maman. Je ne crois pas aussi qu'elle pensera peut-être kosala yango un jour. Je ne crois pas, parce que la maman est là juste pour la réussite ya mwana na ye. Le reste makambo tu etalaka mama wana te, juste ya makambo na ye papa Hervé. Yango mama naza pembeni, osala pembeni ya Ferre Gola, yango wana. Le reste makambo tu etalaka mama wana te. Yango nalobi na bino boye, bagaulois, bino bawarrior oyo boyesika pembeni ya Fally, mpo Fally alingo mingi, fo fingele mama Marie Makese. Ere bino bofingaka mama Marie, bobosanaka Fally aza na papa te na mama te. Nde aza boye moto ko afali. Soko oyo kofinga ye papa na ye na mama na ye, otouche bapoint faible na ye. Qui vous a dit que mpo ya kodéfendre Fally bien, obandi kofingele Ferre, ofingi na mama ya Ferre? E bofingaka mama Ferre, bobosanaka Fally aa na tata te, aa na mama te. Elo bobosanaka Fally nde eza so ofingi papa ne mama ne, esali epasi makasi, parce que papa na mama na ye no balia mbongo na ye te ti bakotisa mabele, ekoblesser ye. Mais le Gaulois neti ngabo, je pas le temps de citer famille ya Fally to nani ya Fally. Naza atan wana te, là ça me regarde pas. Soki je des critiques ya kosala to des critiques osala, non, ça critique na Fally, parce que c'est Fally qui fait la musique. Mais heure bino boya kofinga mama ya Ferre, mama Ferre asalaka musique te, mama Ferre akoma nzembo te, mama Ferre ayembaka te. La maman est juste là pour soutenir son fils et tout. Mais bino mpo défendre Fally bien, il faut yo fingi mama Marie ndenge yo lingi. Pour toi, tu te dis que je défends bien Fally, tu te trompes. Le contraire, okoma na binemi ebele, bato baobaye yo. Comment que moto aza bofinga mama moko boye, c'est que mama na bangaka ye te. Déjà soki ozofinga mama ya moninga, o manque respect facilement. Directement ça se voit et ça nous dit que na ndako na bino tikala jamais ko respecter mama oyo aboti yo to papa oyo aboti yo. Oyebi nde ba respectaka bango te, yango eza normal o respecter pe ba parents ya Ferre te, donc c'est tout à fait normal. Le Gaulois, manifestez-vous s'il vous plaît. Là, on a deux personnes. Jaël. Boa ba fi bosala vie tongo bosila makambo donc bino mpenza bovida boexistaka lisusu te. Bato baboya barando bagenre na bino, omoni barando bagenre na bino tala neti barando boyaka nango barando kofinga batata bamama. Bato balingaka lisusu biloko wana te. Bato baza na besoin ya défense ya artiste na yo. Soki olingi Fally, yango nde ozokumisa ye. Fally aza motema malamu, aza boye, mais viens défendre Fally. Ne venez pas inciter la maman de Ferre Gola parce que la maman a fait la musique te. Tu viens, tu défends ton Fally, Fally aza bon. Eh, ça nous regarde pas. C'est comme que biso tu vas redéfendre Ferre, Ferre aza bon. Etali bino te. Là c'est nous le Gaulois. Mais er yo zo zo finga mama ya Ferre, s'attendre que le Gaulois peut finga mama ya Fally. Et le bobo ça n'a rien wana. Quand tu incites maman Marie, le Gaulois aussi va venir ya kofinga mama, mama ya Fally na yebi kombo na été. Ba Gaulois ba koya ba kolamusela Fally mama na ya kufa kala parce que yo ndo luki yango. Mais un moment pe na kopesa Fally conseil ya kozala na ba impoli, bato impoli lokola ba Jaël ya mawa. Polo bi ba fingo, bosoni Jaël afinga yo. Ba tonton Fanny, ba tonton na toyeba ngo pa bango te équipe nationale, bango bosoni ba finga yo. Lelo pesi ye chance apusa na pembeni na kwa fingelo bato. Yaya, oya monde ba Gaulois, Gaulois makasi na rancune. Gaulois so simbi faire osimbi ba Gaulois, pe to yelo na ndenge mo yo moko imaginer te. To finga na comme il faut. To roya ko ba makambo tout oyo na ngo besoin comme il faut. Parce que to to na TV na radio te. Oya na TV to ya na TV. To finga na télévision. Mais toi nango besoin te. Neti nga boye na respect bato bapesaka nga na bolingo bato bazalaka nango envers nga. Je peux pas venir à la télé ba do finga mutu moko boye ba insalite. Neti nga éducation na nga besoin ko arranger nga te. To na la télévision na bando finga mama ya Fally, eza ko arranger nga te selon mon éducation. Eza ko arranger nga te. Donc réservez votre bouche là. Soro lingaka Fally ya solo, viens défendre la valeur de Fally. Biso to yaka to défendre la valeur de Ferre Gola. Quand on dit que Ferre Gola est meilleur, le king, le roi du 24 juin. Mutu atiki histoire na musique na biso oyo changera te même ba na biso to robota, to robetelera bango histoire. Il y a 2023 le 24 juin makambo Ferre Gola sala. Tout le biso nous avons faire un répertoire, tout ce bito ba novande là. Ben mission le bela Ferre. Tokoki koya ko ko dénigrer mutu te ko to diminuer mutu te parler c'est moi de faire go to kotalama. Tu vois pas que ya bando finga Ferre batu batie yoka. Po do succès fila yo kala. Bon mo luka succès dans banji. 2000 na mona na 21e siècle oyo. Na ba 2023 oyo. Les gens ne bazar ba to atala biso ba sous la besoin te que oye na télévision bando finga l'artiste moko be po lingo mingi te. En tout cas toi sous la besoin ba biloko wana te. Besoin plus bato ba nango besoin za que oye on va dire na plateau défendre ton artiste comme moi je défends Ferre Gola. Aujourd'hui, Ferre Gola a comme il me fait les contrats. Les longs Ferre Gola a comme il sollicitait partout. Tous les musiciens parlent de Ferre Gola. Je viens, je parle de mon artiste Hervé Gola, c'est tout. Les restes, ça ne me regarde pas. Et le Rwanda, il faut retirer à mon ami tout na bino. Ça vous manque. Bon, on dirait que vous avez la personnalité. Nga de fois tu yo gel non comprendre parce que yo na monde après. Na yebi to soki mibali ti yo ba zoro moze le côté. Donc, on a sous la valeur te. Oza comme papier hygiénique. Parce que une femme vient na télévision qu'on finga ben salité. Ya ba maman ya ba tata ba tout. C'est vraiment aza vraiment na yeso de personnalité, aza lisusu na personnalité te. Même valeur na monde na média a na ngo lisusu te. Parce que une femme qui se respecte, aza na temps koya kofinga ba mama ya batu te, ba tata ya batu na télévision te. Viens défendre ton artiste. Naye na Charlie Prince. Charlie Prince, biso ozalaki na besoin na yo te. Tolinga même pas kotoucher yo. Ofingi biso ba Gaulois trop, tobeti yo ba kara, tokipako te, totiakoka te, toyokako lokola toyoko te, tomonako lokola tomono te. Donc en tout cas Charlie, en vrai dire nous le Gaulois tokipaka yo te Charlie. Mais ok très loin. Très très loin. De nous injurer, ya kofinga biso toza bazoba. Charlie, likele nga na vidéo s'il vous plaît. Ah, boto ba j'aime. Dorcas Bolokoko Gauloise de Ferre Gola. Nalobaka bien. Dorcas Bolokoko Gauloise de Ferre Gola. Na sima ya Ferre na tiaka komba mutu mususu te. Na tiaka toujours Papa Hervé parce que je suis Gauloise de Papa Hervé. A pas Papa Hervé, naza fan na yo te, fan ya wana pe te. Naza de fan ya Ferre Gola. Donc le reste etalaka ngai te. Moi pas mon artiste, makambo na bino nyonso ekipe nga te. Charlie, yaka nanu oyebisa biso bazoba oyo yo fingi nde ba Gaulois. Nga na oexplike yo longo peut-être yo na vino oyeba yango te. Les Gaulois to accepter que toza bazoba, mais na buzoba na biso Charlie. Ozala boy na ndako ya ba Gaulois, yo Charlie. Ozala domestique pendant des années na ndako ya ba Gaulois. Charlie yo via na vidéo vande boloba ba Gaulois merci. Olobi kozala ba fan roi ba Gaulois eza fier. Yo Charlie ofinga ba warrior ba zoba. Olobi kozala na fan roi ba Gaulois eza faut kozala fier. Faire aza fier pas azala na ba fan oyo baza lié na kombo na ye Gola. Yona yo Charlie mutu olobi eh faire faire aza fier aza trop fier ya kozala. Ba Gola faut kozala fier ya kozala Gaulois parce que boza lié na kombo ya Papa Hervé Ferre Gola. OK. Mais aujourd'hui Charlie tu viens tu nous incites que toi ba zoba Charlie yo za vrai zoba. Ndeti nga jusqu'aujourd'hui Charlie Prince nayebi carnet d'adresse na yo te. Charlie yela biso carnet d'adresse na yo. Oyo yo Charlie osala Charlie nani ayebi te que Charlie yo oza frappeur oza escroc oza moyibi. L'histoire que na obeta nani ayebi yango te que Charlie oza voleur. Charlie Ferre aza musicien aza moyembi. Ferre ayebi nde batekaka drogue te, Ferre ayebi nde bayibaka te, Ferre ayebi omoni ki escroquerie. Ferre ayebi mbata na vie na ye ezalaka te. Charlie zongisela biso 4 cartons ya champagne oyo yo mela yo escroka moyibi ya Charlie. Yo bando obetela biso tolo ke Ferre c'est mon ami, Ferre c'est mon ami. Moi Ferre ya eza na chose ya amitié te. Wa lokuta parce que soki muninga na ezalaki camarade na yo olinga ko protéger ye, mais tu n'as jamais protégé Ferre parce que otala ba intérêt na yo. Charlie yo tikala ko protéger Ferre te. Obanda toujours kotala ba intérêt na yo s'il vous plaît. Bozelaka caméra eza moko déranger. Eza bouger bouger parce que na temisa en fait c'est bien te. Charlie yo yo otikala jamais kolinga Ferre parce que otikala jamais ko protéger Ferre. Charlie otonga Ferre na mutu nyonso yo Charlie. Tout le monde. Ma non ba batu tout ba yebi Charlie otonga Ferre na mutu nyonso. Yo tonga Ferre na mutu nyonso. Après oh bandoya Ferre c'est Ferre c'est pas ton ami. Ferre abongisi yo na vie, Ferre apesi yo valeur. Charlie yo tu prison batu ba fingo na presse. Moyibi. Ya kobetela bato lisolo na yo na Virginie mpo na nini bokabwana? Betaka lisolo na bien. Nga naloba leo Charlie oyiba Virginie chargeur. Bomoni chargeur o Charlie ayiba Virginie chargeur. Virginie aya na chambre akanga Charlie akola Charlie. Moyibi oyibi nga chargeur na nga Virginie. Na chambre mamu na oloba Joe Star ayebi yango. Neti secret nini ya yo Charlie oya ya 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 Ferre o Charlie yo yebi. Bobima na Ferre te, botambola na Ferre te parce que yo ndoza omonaka Ferre na occasion. Peut-être concert bomoni Ferre. Place bo omonaka Ferre te. Yo na Ferre beaucoup de ce que Ferre aza camarade na yo. Bimesela bino ta vidéo ya yo na Ferre bovoy na restaurant bolia bato baza te. Si réellement que Ferre est ton ami, Fally ya Charlie, nga na protéger yo trop, ngai Dorcas Boloko oyebi. Mais ok plus loin. Yo ofinga Ferre, omoni Ferre, nga Dorcas, namoni eloko asika moto afinga Ferre te. So bofingi Ferre amelaka diamba yango kaka bofinga. Bofinga Ferre ayebi oloba français te yango kaka des injures wana. Le reste bokofinga Ferre te parce que na mbongo, Ferre aleki presque ba musiciens génération na ye tout na mbongo. Ferre a des, a, a, a des, non, des immeubles. Excusez. Oh, bato ebele baa nango te. Les padres aza nango. Yango message na eza Ferre Gola le padre le roi du 24 juin. Il faut chasser tous les journalistes oh bazo ya pona ba intérêt. Ba journaliste tout batikali ko travailler na Ferre tala. Il a été faire avant que biso toya. Peut-être eloko wana on dirait eh, biso bato tobosana yango. Ferre a été faire avant nga na yo tozala. Charlie, Ferre abeta ba sens interdit Charlie ozala te. Osala promotion nango te e frappa kanu ebeta. Ferre akoma Ferre ngai na yo Charlie tozala te. Tokuta déjà Ferre aza ko existe osala ba, ba merveille mona ndenge osala na niveau ya musique. Donc Charlie yo so okei to nga so nake ekweyisa Ferre te. Ferre otikala Ferre. Ba journaliste to boya pembeni ya Ferre na intérêt ata bokie Ferre otikala Ferre. Ako frapper plus fort. Ingrat Charlie. Yo finga ba gola bazoba neti niveau nini ya intelligence oyo oza nango oyo oyo kofinga ba gola tala oza vrai zoba ebi poni oza zoba biso ba golois tosalisa yo kiboyi biso ba golois tofuta yo mbongo biso ba golois biso tokotisa yo ba rancune na tout le monde omoni toko na minute oyamba nani tokotisa yo barancune na héritier watanabe tokotisa yo rancune na kofi olomide tokotisa yo rancune na weranson tokotisa yo rancune na jb mpiana biso bagaulois omoteke yo ndo abourike yo moko omoni oteke yo ndo azoba parce que biso bagaulois tokotisa yo mpenza na ligne ya barancune na bino tobike na longwe mpo na bino bagaulois nani akoyamba yo oza mal aime na presse mbongo ya independance boyemba ya 60 ans oyo boyemba na baninga oyiba mbongo kende nango yango esalaka eh, nana boduga silika alongwa na kiri na bino yo omibengama ami ya Ferre Gola tandis que banda kolie mpe edi badiata nabimisa ba secret on se connaît yaya nga na yo finga nana na télévision yo obenga nga dorcas kofinga nana te nana aza mutu na ngai ozalaka na nga edi edi akabelaka nga fort yo charlie obosani nga na biso bi atie charlie nana okenda fere mabe oye moto baofinga fere nga na ofinga ye nana o oh, te kofinga nana te omoni nga boduke tosololaka bien edi akabelaka nga yo charlie charlie tala toa na basecret no tosimbi attention nga tofingi biso zoba ça nous fait rien du tout tout le monde ayebi ke le gaulois baza bafani oyo bazalaka bazoba bato tout bayebi yango eza eloko ya sikoyo koya koajoute biso to ya kofinga biso te tout le monde sait que le gaulois baza bafani oyo bazalaka bazoba toaccepta yango tondima yango yo sikoyo moto ya mayele pendant temps nyonso osali pamba na pembeni ya pembeni ya Ferre Gola qu'est-ce que t'as ajouté temps nyonso osali pembeni ya Ferre Gola Charlie oajoute nini eloko nini omemi ya jet set omemi division songi songi okenda kokosola ba DG makambo ozokosela babotoko makambo yo Charlie eloko nini omemi yo moto ya maye yo moto oza oza donc un, un niveau ya sagesse no na intelligence no eleki mokili mobimba yebisa biso depuis oye na mouvement ya Ferre omemi nini ya sika eloko nini oyo apporte ekomi ke totali be tobi te changement a mpenza c'est bon Charlie eza nini eza te mais arrêtons s'il vous plaît arrêtons totika ba biloko mosusu kosala par plaisir mokili emona biso Charlie yo tofingi Ferre lelo bolamu ya Ferre ecompte sur yo so tobeleli yango ecompte kanga yo zala reconnaissant na bisika oyo atoki mpe héritier lobaki héritier ya motu na temba oluka azwa pa prouve Ferre mais nous on s'en fout de toi Charlie oza eloko te. Toyebi yo te, oza na carnet d'adresse zéro. Moyibi Charlie oyibaka bato makasi, escroc, frapper. Mwana wana tokotela yo mamba chaînette, yo yiba mwana na chaînette na ye. C'est vrai, yo yibaka basi, yo moto ofungolaka meme sac ya mwasi boye, ofungola bando oyiba biloko ya mwasi ya na kati. Ndeti nga tusana na mbongo boye, Charlie ofungola bando oyibaka mbongo na kati. Toyebani ti. Toyebani Charlie wa moyibi. Donc olinga bagolo baya te mpo tokeno likolo, so omeki tomemo likolo okoka te. Oyo ya bagolo afere. Mpo na lelo na suki ya babaye.